Mingi Ezali, Oyo, émission 3 égale 1, Ezali comme la bino. Nayango, émission 3 égale 1, et Botamisika, et Ye, Pona Bokundoli. Ma bomba mi ya papa Siros, ti et pa ya papa Simo Kimbango Kiangani, Molimo Monsanto. Égale 1 et ça n'a pas dimension mi balai et ça n'a horizontal et puis n'a vertical tata moana moli mon centre basali kaka mutumoko donc wana nde ezali théorie et yami na ba église chrétienne nyos à la catholique et à la bakimbangis et à la protestant baebi ke nzambe misatu na moko basaka mutumoko mais bakaboni na ba fonctionne bango na nzambe misatu. Tozala kana nzambe minete nzambe mitano te banda e bandeli bande kona biso ba memela biso mukanda ya nzambe to tanga ka yango tangu nyonso to yebi ndenge nini nzambe azali nzambe tata nzambe mwana nzambe molimo santu biso to rata chance moko munene nde tinga nazali boye nde na yebi mukolo bakolaisa biso papa zako aibeteli biso lisolo ndenge bazalaki kokolela. Alobi mukolo mususu to vandi toza ko sakana ngai sikoyo lokola nazalaka turbulent papa Simon soki asalaka nini wana na lobi papa Simon ngai ezoba ko kuwena papa Simon atalinga alobi zakai me mononga ngungena lumbu kitu laiswa ngai ezebiko ayebisa papa zako dat ya ndaiso. Genèse 49, verset 10. Jida, bokonzi na yo, eza na suka te. Me suka bokonzi na yo, soki silo aye. Tango silo akoya, botosa silo, bopesa ye lokumu. Silo wana, sikoyo oya ye, komone siros. Ba mama na makambo e, quelle coïncidence, siro, siros. La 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 wa la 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 voulouzi.
biso to rata chance moko munene nde tinga na zalibo yende na yebi mukolo bakola isa biso. Ah bon? Mais omoni ba déranger bazanga kate sika tozalaka tozalaka na papa Sembad président ya MSSK na bande komususu masolo ebandaka papa zako aibete libiso lisolo ndenge bazalaki kokolela alobi mukolo mususu tovandi toza kosakana ngai sikoyo lokola nazalaka turbulent papa Simon soki asalaka nini wana na lobi papa Simon ngai ezoba kokuwena papa Simon atalinga alobi même mononga ngungena lumbu kitu laiswa ngai ezebiko ayebisa papa zako date ya ndaiso donc ti papa zako za wana ayebi date bakolaisa biso kasi tango alobi nga na tuni papa zako na lobi papa kasi tango ye papa Simon kimbangu kyangani ayebisaka yo date wana nani azalaka wana alobi mama na biso azalaka papa mfuma mbanza pe azalaka soki papa mfuma mbanza alobaka tango ayokaka papa mfuma mbanza alobaka nini papa zako ayebisi biso mukolo yango papa mfuma mbanza a reprochaki papa Simon kimbangu kyangani ayebisi ye papa Simon mampila yoyo kwena ngani te widi Alléluia mbana. Papa Nzani. Biso torata occasion yako yeba dati na mbula oyo biso tokomona ndaiswa. Kasi mutu moko kaka ndenge omoni kotuna tuna tangwa tuni ale papa zako afrene ale mbala moko pe abengani biso alobe. Ah nako yako bimisa ba makamu susu. Bokende. Makambo tozale komona na jeunesse ya papa Simon Kimbangu kyangani. Ezale bokese ne mingi na bilenge mususu pamba te ye kobanda tango azale mwana muke kate na ndako ya baboti na ye azalaki na bokese ne mingi memo tango azalaki na klase okomona azale kokende retard na klase kuna na klase maître bazale kopamela ye bazale kopamela ye mukolo mususu bayake kopesa rapport pa ya mama fumwa mbanza tango bapesa ki rapport wana mama fumwa mbanza petango papa fumwa mbanza yake ayebisiye tetala mwana bazale kopesa rapport retard kuna na classe me papa fumwa mbanza lobike oyebisa ba maître batika ko kotungisa kayeto kobeta kayeto kopesa ke bapiniso pamba te tango soki tolali alala kate koko na yayaka kozwa ye batambola kabisike bele mwa tango mukeka kasoki 5 heures linga beta be ayiko zunga soki ba 3 heures kelke wana alo tango aza kolala mwaye ala muka avant ezalete na tina oyo wana nde mama fumwa mbanza yebisaki enseignant ke bosala bomona pase te pona mwana oyo tala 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 ndenge makambo zalaka alala kate okomona soki ake kolala azate koko na yeko zwaye ti okomona mwana yeko zunga ba 3 heures de matin tango kolala mwa mukekaka tongwe tane na makamu nyoso wana mama fumwa mbanza zalake kugarde yango kati na mutima na ye memo biso tango tofana na mama fumwa mbanza azako yebise biswete papa Simo oyo boza komona azale mutendenga mususu makambo ebele toza kosolola na mama kiwa mama ya papa Simo masolo ebandaka na kwanga toza na ndeko moko kombo na ye ndongianda tobengaka ye ndongianda ye donc kwanga nde mutu esilaka me atondaka na yete alo nde na masolo toza koseka mama pe aza kosekisa biso alo mama ayaka koloba na biso likamu moko ndenge bana na ye nyonso bakolelaki akolisaki bana aye koloba papa Simon oyo boza komona mwana wana azana makambo ebele na bumwana na ye okomona koko na ye aye kozwa ye abimi na ye mikolo nyonso nzambe asala koko na ye awuti Lubumbashi aye kozwa ye abimisi ye foba tambola mokili mobimba
fo aya kozongisa ye na 5 heures. Na 5 heures wana papa Simon azalaka penza na force penza ya kokende penza classe te. Kokende classe okomona 10 heures 11 heures nde akeyi. Tango kokende ba maître na ba directeur donc ngambo munene fo baya baya kotuna kasi. Tango bakoya kotuna moyen penza ya kobimisa penza likambu wana poisa ezalaka te. Tozalaka nde kobomba me mukolo mususu tolobaka yango epa ya papa Kampu. Papa Kampu lokola ye muto azalaka surveillant na tango wana école primaire. Alors to yitango ye kotuna to yebisi ye eloko wana elekaka na papa Simon. Ah tata unjambula kwani ka foti aniko foti nde ya koko nai ayaka kozongisa ye na 5 mwana kolala tango nini akola mukatango nini. Bona ndenge bazalaki ko vivre ndenge bazalaki entre na bango na ba age na bango wana bo, presque na lo ba bango tu okoyoka o muto aswani boy o ba bundi kuna o boy mais yi en tout cas po yoka le na likambo wana en tout cas malgré tout zaki bana mikeme to tikala ki koyoka te c'est au contraire ku tusuki ya monike bati bazo ko swana wana ye donc tango ko lima wana bako yeba te azali susute nere bako tikala bango na bango kuna rongo wana matali bango. Kendengeza la kayo ndenge batumusu basala kake ngo ba kamera na ba kaniko swana ale ye aso ko chasuzu ba komandema te donc ye vraiment asala ki unique yango ana na likambo wana asala ki kosala donc il faut te réaliser yango ke vraiment azali nzambe azali molimo sante po asala ki ko luka ko likambo moko ya mabete ke salam papa Simon Kimbango kyangani abongama ayaka banda bo mwana na ye amizale laka bana ko ya bana e bandeli ya mi yela kana ye mukolo moko a sekta kabi bemina Brazzaville soki otuni papa de vera mondo muntu ya ki sil place ako ebi saba kabunyoso tango a sekta ki mwana mwasi na Brazzaville fuma longo a silika ki makasi alobi tata tata musala o ya solo ezali ya yo metango ndano e kokite tika to sala nanu yo ko remplacer ko sisa musala yo sene yo to yebike ezali musala na yo me apate lelo ko sala lelo ko mokote dayer oko tamusute ya kuvana ki sasa na tango na fuma longo a zwaye a falte na ki sasa kino ayiko zwa pouvoir ya ko tamulisa lingomba oyo donc tata molimo santo ye tata Simo Kimbango ne ye e bandeli ye suka mpe ye olinga olinga te kaka ye sala keba na botioli senga nzela soki nzambi ya kolibisa yetu yebite na kotiola oza kotiola tata Simo Kimbango kyangani tata moko bambuta na biso to bengi ye tata mondo ye aza mutu ya lukengo tata wana akendaka Brazzaville donc azalaka kosala trafic ya Brazzaville kokende Brazzaville azongi bana nepe bazalaka na Brazzaville. Tata wana a raconta biso histoire oyo ye a viva oyo papa Simon Kimbango kyangani a sekwisaka mutu akufa. A sekwisi mutu wana. Mutu wana tango a sekwisaki ye et puis sangondenge e panzanaka na mupepe. Likambo wana ekomaka epa ya papa Tiangenda, papa Mfumandongo na tango wana. Papa Mfumandongo asilika kama kasi. Koma. Na mikolo wana kaka, tata Mondo Aron, akati ngambo ayena na kisasa. Alali alamuki akiko rendre papa Mfumandongo visite. Kokota kaka zokota na monkoto. Ah, papa Mfumandongo tangwa mona kaye, atombokela tata Mondo. Tata Mondo akamwe. Me papa aza kotombokela ngai na likambo nini? Yo fo ozala fo o assister esika tata aza kosekusa mutu. Finalement papa Mondo ayoki papa papa tangwa kiti muke alobi ah papa kasi ngana zokamwa yo aza kotombokela ngai. Me esika yo na ye papa Simon boyokanaki esika ye asekuseli mutu wana nga na pesi ye pouvoir te me pouvoir wana yo muto pesi ye pouvoir wana asekusa mutu ngai sikoyo nayo likamoni
esikande papa mfuma longo tangwa yoka kali loba wana aliakiti akwani mtu alobi tata mondo na yoki kasi yetango na yenane kokite azela bisoso kitokei na yebike yende mtu akozwa musala me azela nanu bisotoke wane ezali masolo babete la biso e pambuta na biso tango to vandi na busu jano azande ko raconte biso oyo papa Simon Kimbangu Kiangani asala na Brazzaville na miso na ye kaka ndenga to te koloba kimfumu tumbo akenganga semwa soki totale na mkanda nzambe Jean chapitre 1 tala kaka kono komona chapitre oui a part na mkanda ya Jean kuna nkolo Yesu bapesie bateme pa ya Jean Baptiste ye Jean Koto Baptiste aboyaki na yetite yole kina ngai pouvoir na kokite me nkolo salobete koboya te soki oboye mikano kokokana te me ndima puete toko kisa mukano elake kokana Jean Baptiste ndima ki kopesa bateme na nkolo Yesu metango sikoyo baye kule nkolo Yesu bazalake ko batsa batu na maya Jordan. Eh bien, baye koli ya Jean Baptiste, ba memi sangwe pa ya Jean Baptiste ke muto yo pesa ki baptisme oyo sala ki témoignage yepe kuna zale ko batsa batu. Ko pesa bateme. Alors, makanse baye kule ne bazala ke te peut-être tango Jean Baptiste ko yoka ndengwa na kutumbuka. Mais au contraire Jean Baptiste sepela ki alobete nzame na ngai te ko kumisama, musala ngai na sali e monene na miso ya na ngai pe na miso ya batu. Mutu moko te akopesa mele mosa akosala mosala soke pesa mele yete kuuta na likolo. Alo papa Simon Kimbangu kianga ne pesa mila kiye ya kofratete mezali trua na ye likambwa nezali ya ye pamba te makambwa zali kosala ataba huyu bazali kolobete bisino tuzali ndenge moko te mulimo zali moko mutu na mutu na mosala na ye makambo tuzali tanga kana mukande emona sele Apocalypse chapitre 4 kobanda kana verset 5 kuna soki otali kuna komonete Jean amona ki vision tango amone makambo ya ba eglise tango na chapitre 4 ba yebisete amona ki likolo efungwa mi ba yebisende mata au otala makambo nine zale kuna likolo tango Jean Baptiste Yohane na isanga patamo amate na likolo na mulimo atala kuna amone kiti ya tata nzambe atala na kiti mufande na kiti afanda ke nzinga nzinga ya kiti 24 vieillard bafande na bakite meso kilere ko kipote ba pesa ye lukumu mukakoswa ifo bafukama ba lungu na bakiti na bango ba lunguli bikote na bango ba bwaki na se ala bazale ko pesa mukakoswa pe lukumu na oyo afande kati na kiti alsoko talo 24 vieillard wana na oyo asalaki na kiti ko pesa 25 mais tango tuzale ko yoka makelele ke 26 ya gale 1 ba papa bana ba papa sale 26 c'était donc 25 a part oyo ba mikufela ke na bango mais boyo bazale preza 25 oyo bazale ke preza si me batata 25 mais 26 c'était alors soki totale 24 bazinga ke moko na katikati bazale ke na pouvoir moko te bazala ke lokopesa mukako sopelo kumu na uya fanda ke na katikati wana oyu na katikati wana ndeye wana papa Simon Kimbangu Kiangani pamba te mukande emone sele zali sekre ya bisu ba Kimbangiste na makambo ezali ko salama na tango ya suka parce que ezali mukande le boso kat na mikande ya Jean akomaki 4 livres Apocalypse Jean et premier Jean deuxième Jean troisième Jean donc akoma ki mikanda misa soki to sali yango classe makati na biblia mukande emone sele yango mukande le boso akoma ki na sanga patamos ifaleza ala mukande le boso na place mukanda ya Jean mais bati yango na suka pona nini ezale makambu ya clôture ya mukile oyo ezale ko mona na na iglise ya Kimbangiste donc ende papa Simon Kimbangu Kiangani azale mutu ya ndenge mususu akokanite ne bande kuna ye bo même tango bazale ko loba 26 ekale na ba mampe bazale kuna na kati est-ce que mukoloni ni tango nino yoka kete mama nzambe pia zali ngai bumwana penza ya papa Simon Kimbangu na yebaka yangote me na yaka koyeba papa Simon Kimbangu Kiangani na mbanza ngungu na telemi un dimanche na kati ya ndako ya Nzambe
mutu moko akiko yembisa muziki. Oh, na tu ni me mutu oya mukuse akiko yembisa muziki. Nani? Oto zalaki na ye alobi kasi papa Simon mwana ya papa Mfumambanza. Ambo? Ah, papa Simon Kimbangu ye wana. Mekombo na zalaka koyoka yango. Mekomona penza na misu boye na yebaka papa Simon Kimbangu. Kyangani na mbanza ngungu. Ayembisa nzembo na faki. Alongwe akeko yembisa nzembo. Ayembisi donke asengi na lingoma mobimba. Bayemba nzembo wana. Nzembo wana ezalaka nini? Nzembo ya vovo widezu diankunga entambuve wazo tuyimbi dila kunga kwa Yesu mvolozi. Nde mukolonga na salaka découverte ya papa Simon Kimbangu Kyangani. Alo na mitunaka mingi maloba alobaka na ye na mbanza ngungu. Me na mikoleko ya toko koma batu minene. Liloba na simbaka na maloba nyoso papa Simon Kimbangu aloba na mbanza ngungu. Tozali awa toza komona na sokine. Me mikoleko ya na liboso toko koma batu ya minene. Makamususu tozali komona tomona kake papa Simon Kimbangu kobanda bumwana na ye. Kobanda bumwana na ye azalaki mtu ya ndenge mususu. Botango azali mwana. Papa Fumambanza. Soki ya kena zamba. Azuni ama. Swati na mutambo. Swati na kubuma na munduki. Tango yuko pasola niyama wana. Mutima ya niyama. Mutu azalaki kulia yango papa Simon Kimbangu Kyangani. Nzoka ndena kutima ya bunkoku na biso. Soki mwana kena shase. Azui mutima amemila katata. Meye mwana mukemi bazale kompesa ye mutima. Mempa afu mwalongu papa dengenda kuntima. Ye pazalake chaser. Soki ya yena nkamba. Kosala chase abumi. Mutima ya niyama. Mutazalake kulia yango papa Simon Kimbangu Kyangani. Papa Simon Kimbangu Kyangani. Mingi bazali dute mpona ye. Orke Fumambanza. Na Fumalongo na papa nkuluntu babi bongi sila yango. Bazalaka ko benga tuzu tata. Soki tata Fumambanza azoke na bokila to benga kawela bokena ko bomania manazamba. Soki abomini ama na kibakongo tolo oyo muntu akolia yango tata obligatoire. Tata kaka muntu mususu te tata. Tata Simon Kimbangu Kyangani yene muntu alikolia tolo wana. Et puis yempe akozwa poudre de sas na masasi atia na munduki. Pamate yende tata. Azui masasi, atie na munduki, Fumambanza azui munduki, epa mamboke tata na ye, akei na bokila. Obligatoire, akosoka na misi nandako. Donke, tata mikolo nyonso, tata nangai, papa Simon tata nangai. Donke, yende tata Simon Kimbangu. Na kanisibo yebi tango, sesereche zrakina Bafleve na Mayombe. Ver les années 77-78. Donc vraiment ba maye kauka kibi loko eza kubima te bambula eza kobeta te mena passe za laki bato bazalaki kokufa. Alors le mona na kete na tangwa na mtu azalaki passer le district to passer le sous régional papa Vangunzita kitolanda kumba ke inspecteur provincial na matadi na chef le matadi azalaki pe representant provincial mais suite ya santé ndesiko ya kuma conseiller national. Na tangu wana ye mtu azalaki okonza Bafleve mobimba boma ti Bafleve. Tangu amoni pase ndenga wana atinda ki delegasyo wana nkamba. Delegasyo atinda ki papa Sirve Moko Boniface. Alors asali letre na ye atindi na papa Fumambanza puete ayo kilabisuma wapona paso ye kote kuna nzale kote sesereche kote. Alors mena tangu delegasyo kumi na nkamba apese mukanda na papa Fumambanza. Papa Fumambanza atangi makamu nyoso ya zalaki kuna. Abien, mkolo za kwa pese ya anu alobiti bon. Kende kuyebi sa papa Vangu. Kende kuyebi sa papa Vangu. Na yoki makamu nabino. Me, tata zali nabino kuna. Bakute na tata. Pweta bongisa makambu wana. Natangu wana papa Simon Kimbangu Kyangani. Azalaki kufanda na ena kindunga.
kuna ezalaki siège na ye. Alors mena tango délégation azungi apa ya tata papa inspecteur président pasteur sous régional papa Vango. Alors apesie ya notala pa fuma mbane ya lobete ayoki me bokende kokuta tata sembe tata zale na bino kuna. Ti bamona papa se moke mbangu kangana ala balungwa na kinza umvwete defile na ba flitiste ti nzila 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 bakuma kena kindunga tangu bakumi na kindunga bakuta na kena papa se moke mbangu kangana ba yebisi la pesi raporo ndenge batindira ki delegation na nkamba ndenge pepa papa fumwa mbanza azunge se bale pa ya papa se moke mbangu kangana papa lobete bon na yokele tokota zamba pona babeko na esobe ya kindunga bakoti mabondele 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 ala abimaki ayebisi bangote bon mwambula mukeba ndiko noka metokoba na mabondele mbule kobeta bakobi na mabondele matango bakumi na butu mbule beti ekuma ki ba fleuve mobimba inondation donc ba mayi nyoso ezonge makamu nyoso ezonge en forme alibanda tangwana tomona ketewe papa semoke mbangu kyangane yende papa semoke mbangu yaliputa tata na bango ibazala ke kolobela donc ba papa ndenge bazala wana trois pouvoir ezala na bango ekana soko poser problème okoko sengela mutu na kufa likambo eba régler yango pe je vous donne un exemple. Tata mwana kinsasa azaki dirija koral. Aki dirija koral me azaki sala misalate. Ako yembe yembisa na ye kukota ndako anza me bansinsa ni kosalate misala kosalate. Tata natanga kufa ki azaki na problem. Akota ki na ye me ndako te. No biso tumona kama kambo oyo je vais vous dire quelque chose. Vous voyez que la théologie enseigne comment on va au ciel. Hein? Théologie généralement, objectif d'ango enseigner comment on va au ciel. Mais la théologie qui m'bangis, c'est ça la spécificité d'ango, spécialité de la théologie qui m'bangis, c'est que la théologie qui m'bangis enseigne comment on va au ciel et comment va le ciel. Parce que, moutou a outi na likolo, yé moutazo dirige. Nzembe lobi na lingomba oyo bandimi bazaba angelu mokonza lingomba azali nzambe ye moko donc nzambe ye moko azokola kisepeso ba secret nyonso yango na balobi ke molimo sanda soko ye akokondola bino ma akorevele bino ba secret nyonso tosa na kate lingomba molimo sanda azoko ye bisa biso likolo ndenge yango ezali yango somona meme mama kimbangiso atanga me classe te me ayebi makambo na ya likolo ayebi yango plus qu'en théologie o azotsa la théologie yango na tata wana soko sala misalate metango akufi ndako te ayiko notisa mwasi naye alubi papa mangai ndenge nazali mbula nyonso na nzoto mpona sana ndako te na tonga te ndona sana pas pokuna pe mwayeko no lala na chambre moninga ezate soko sali nayo te zalaka libanda alo mama wana yake na papa diangenda asengi papa ngai mwasi mobali na ngatala makambo za ayiko lotisa ngai papa denge na regira lumi yango na website kabino bosa la kamisala pomo mitonga la kabino moko moni importance ko tonga bon de toutes les façons pona sali sayo kende ko luka desire ase mumalo na vele zaire luka desire tiana envelope ya boya na mwana no aliboso tana na makambo za tanzambe apesi baye ko luka desire batie na envelope ayena mwana liboso na munkoto apesi na papa lubingbo ngai na simbi na moni na ngai makambo isili mekende sio na gome na papa kulutu na envelope oyo kaka bake na gugombe papa kulutu alubibo ngai pe makambo isili boke na papa mfuma mbanza oyebe tamba kuma na pose ba moni tata wanazo sote azo sala na basikali azo sote po moni ke siko baiko biki sai ba monaye daire mwana wana uwa simba ka mvelope wana zana nkamba awa uwa mwana kinshasa me azana nkamba awa etamba pesi na papa mfuma mbanza kote na ndako abondelika kote na ndako libo uko zonga na bino apre ini semena kwa lorisa ndoto ba pesi nga indako mesiko na zanga ba me na ndako za meblete za na kiti te me ba pesi nga indako tala nanu makamu isi zana kata seso ne miser kesuko zana kata ya lingomba te ezali difisili ya kukukondi mango mipa zana kata lingomba suki nzama se revele pa na yote uzo muna kaka ndire eza ya solo te
tango ngana yeko yeba papa Simon Kimbangu kiangani tango ana tuzobenga ye Siros papa Simon Kimbangu akendaka na mboko yo babenga kakinanga ezamboka ya papa Johnny Mayanga kuna papa Simon tamboli mingi alo kuna nde tokendaka kokuta ye papa Simon tango bapesi ye parole ah mukuse ay mutu namona kana mbanza ngungu ezaye na ye komona ye lisusu papa Simon alobaka nini alanina nundenge mote yuwana ateyaka akoti na makama nkolo Yesu tango asilisi abandiko ya akoti na likambu ya tata Simon Kimbangu tango telemi papa Simon Kimbangu kiangani ya Siros alobi ba tata na ba mama ndenge bomoni ngaboye na libanda nazamu ke kasi na kati nazamu nene atie penza boy nazamu nene oh, likambu wana donke etungi emekaki kotungisa batu balobi me ndenge nini et puis papa Simon atiaka batu bilembo papa Simon Kimbangu kiangani atiaka batu bilembo mais na tango wana kaka na kinanga kuna tata moko azana mbanza ngungu tango yoka kasango wana akendaka kofunda ye epaya papa Mfumalongo papa Mfumalongo tango yoka kapeli susu likambu wana abengisa papa Simon papa Simon Kimbangu kiangani akendaka apikisi ye biso tanke tozali yoko kiko salate toyebike yo oza tata tata oya boti biso eza yo oyo eza nani teme tozo mona toza ko vivre yango na kinanga na landi alobi na libanda nazamu ke kasi na kati nazamu nene tango na yo nanwe kokite zela biso tango toko kende nde yo muto kubanda kosala ba makamu nyoso tuwana na mona papa Simon Kimbangu kiangani aza kotia bilembo mem tata wana akanisa ki bilembo ya azalaka kotia se tuko mamona kaneti bilembo ya mtu neti on dirait diabolo bien nini na comprena kate yende akendaka kufunda mais mukolo na rappelaka papa Simon Kimbangu kiangani likambo yango atanga ka kombo ya tata wana tilelo azali na lobi oui papa eza penza tata wana tata wana azana nzundu nano akufite mukolo moko tata Mfumwa Mbanza bakendeki bamuta bakendeki kusenga ye kosenga ba papa papa le 6 avril ekoki ngai na bosa mbula wana mena zalaki tokotaka na muzole tokosala ndenge Mfumwa Longwa yete tokosala ndenge nini papa Mfumwa Mbanza lobi tozana tata tata na ngai azali ye muta okosa bino na muzole manso mazali na ye kolobateke azali ntekolo onko kote ye ne tata Simon Kimbangu bozwa ye boke ne kotika fleur akofongola muzole akota na muzole bango nyonso bakota ye ne akoza kongaka ngani teme na pesi bino epana ye azali tata tango iko kaki papa Simon Kimbangu kiangani tokoti na muzole afukami asali ndenge asalaka asengi permission na libonde li alobaka boye koko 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 ngai koko na yo na si na ye pa na yo pona population baleli mingi na mpasi ya mokili biso awa na kibung koko na biso soki likambu likwei tokendeke na malita kosenga na bankoko na biso biso bituma munene bizalika na lingomba yango na toye pa na yo koko nzambe ngai ndo ina yo na ye pa na yo pona bambuta mai bakosenga pesa reponse na makamu nyonso ya solo mabonde li asenga ka ilaka makasi mai bambuta basenga ki nzambe ndi milaka ya go reponse pe ezwa maka to confirmer ke ezali tata na bango poete bazalaki koloba tango tata koya alors tata wana nzoka nde ye me bazalaki kolaksa yete bona nini memo papa Simon Kimbangu
tango azali kokende na Lubumbashi na Boloko alobiete batunaki ye mbuta muto tikile biso nini ya lobiete na tikile bino Biblia makamu nyoso bokoloka botala na Biblia jamais alaksaki bana na yete papa dyangenda pe ndenge moko alobiete tango mususu biso tokosala te tango bakotuna bino tata na bino tikila kubino nini makamu misatu bolingu mebeku pe misala alaksaki te peut-être yeyo akotikala na bino secret. Alors, tato ibazalaki kulobela tango tatako ya tango tatako ya biso na kibumwana na biso tuzalaki koyeba tepete tata simoke mbango kuyana leputa na ye na ndenge toyebelaki ye bubu na ye ya solo papa tangani ayebisinga mukolo wana ndumukina kitolongo na zia tingiyani yani vo kuntwala kuchikwenda kuntwala bulusala muntu luzila sadi tata yani kuti tata nana zaluba ino bongo papa changani papa ya lungana changani papa ya Salomo buna bulusala ile ya tata luzila sadi tata kina kakwiza maonto no kama kala kaka mpasu kukadi yani wantuka takwenda yako wankaka yako kukwiza ku mwana papa imatuli kuna mukini yani munjira kuti tikwenda nga tolesanga vo woni bya masoro tikwenda woni bya makeza tikwenda beto bola koto kaba tatuko kaba ngia ko kanchi beto bola koto tuliko na zia chingi mja mwenanki muna kundezi mu mahonto no bo bwenena donc ezalaji ba parcours ya yona papa dia lungana kyanga ni Salomo oazo yebisa yo ete na mikolo miko ya tata na biso mtakotambu sabino mukonzi na bino papa simoki mbangu kyanga ni yango yango ya so yango wana papa ajibisinga ndenge wana alors mena tango toza kutunga temple oyo yankamba etunga makina mabanga lukule esali temple oyo esalaki na Israele etunga makinyoso mabanga na mabanga alo oyo pe tunga makina mabanga mena alabisanse ya papa Fumalongo papa Fumalongo sima naye batikale kosala crepissage na libanda tango pafu molongo yiko kutetendako basali lango deja crepissage asilika kama kasi atombo kaka pafu molongo babonde la kiye na ndenge nyoso eza la bambuta kinzungi di kabayaki babonde liye jamais bana basangane babonde liye alobete soki tata nanga ya mona ni awate antuka na kulimbisa te na kubonde samate siko bamona kete Oui, comme problème, mon nez, les camons, mon nez, mais c'est que yo tata na ye papa se moque mbango. To ye bete a tika kinzout na Lubumbashi. Bo azalikat na mozole, oui, mais ndenge nini boy. A tombo ki a siliki, basala boy jamais. Nzo kande, papa se moque mbango kiangani, azalaki na ye na kasai. Menako ye bete ndenge nini a ye la kiawa, alalaki na kinsasa, luka ki mutuka, bakitisaki ye. Quelque part, c'est la qui coyana yema koloti, kokuma nankamba, tango akumi nankamba, bazali na mozole, bazali na mozole, baza vraiment, bamunete, et kumi serie, paf molongo, tombo kaza kosilika, bamunema, malamoto, tozala na mozole, to bondela, peut-être kokit sama, aliepe lobete, soki na mune tatanangaya wate, na kokitate, ala bata la kaka na porte, kaka oya lupango oyo, ala papa se moke mbangu yangani akoti. Papa se moque mbangu, papa se moque mbangu, kikangani, aye, tango, pafu molongo, atali alobiete, ala, bobiki, soki tata yaka tembele lelo boko yeba, bobiki, makamone za kina 80, toloba na ane 80, paske le 6 avril 80 te indenda kwa nzambe silaki, metolo na ba 80 wana. Papa se moque mbangu kikangana za lakina no, très jeune, lenge, vraiment. Tango akoti kaka lobete lokola tata ye bobiki ale batu nyo tango batali boye papa simoke mbao kangana aloboyi bazalaki na makanzi mna nzoka nde tata na bango nde yeyo donc emonani na miso ya bato na polele papa polele bambuta setu bambuta papa tomboka kina bambuta paske zalaki posa na etete basala ndako krepesaje fuma bange mona na mebasali le contraire atomboka kime tango kaka papa simoke mbangu kyanga na koti tango atalie lukula mutu amati ngumba bobiki tataye
petango ya ye babandeko solo la bandeko solo la alors me makambo yo ezalaki na ye pe a pesa ki batata na ye wane ezalaki makambo ya bango moko me publiquement bise nyo se to yeba ki tata na bango nde ye yo. Bato ebele tango bazolo ba papa Simon Kimbangu kiangani ya kokate papa Simon Kimbangu atanga te tosekaka makasi pamba te nzambe klasi nini yo koki kokotisa nzambe akota klasi te nzambe makamu nyonso ayebi yango tata Simon Kimbangu aye nzoto na ye ye wa bantu ya abako na tango wana na gouvernement balobara idangenda azali nani atangi wapi makamu na yele kuta peteta zuma mazina yele kuta me nzembo yaka na tango wana kiakala si yakota kiafudile mafua enkundi to mafimbe ntima kiakala si yakota kilemba kano kwanza enkundi to mafimbe ntima enkundi ame enkundiame kiakala si yakota kiafudila mafua enkundito mafimpe ntima mingi batioli papa Simon Kimbangu kiangani pona nini atanga te akokoka te me bango batanga likambu nini bango basi basali tala makambu ya munene munene azobimisa awa ezali mpona kotanga te ndenge toyebi yango malamu likambu ya nzambe ezali ya nzambe ezali kotanga na kalasi teke ye muntu ayekola ye muntu boye te nzambe apesaka likambu wana yakopesa yakowela te na mbongo te nini te papa Fumwalongo alobaki boye nzambe azali pauvre te kati na bana na biso oyo toboti tata nzambe akopona moko oyo akofanda na kiti na biso oyo akotambola na matambi na biso nde tata nzambe akopona ye ye nde akozala na place na biso mpona kotambusa lingomba oyo nga na tunaka ye mutuna wana nanu akomi chef spirituel te natuni ye papa nga na moni ke yo kaka mutu okoremplace batata bazali suto yo mutu okoremplace batata yo monaki bongo oko na tunaki ye kurajo ne utaki wapi azalaki koya na ndako tozokofana ndonge ye tokona bonzoto tokoli na ye bonga na bonga mibi na bapapa soki nazali na matadi akoya na ndako meme ini semaine afande pana oui azali pana na kolia makamu nyonso madame alambi tolie na poko ake olale na paroisse me makamu ne nyonso toute la journée na toza na ngai me na toni ya lobi soki papa diangenda ebisaki likambo wana ezali ya solo mekolo baka na batute likambo ngo nini ya succession ke yemu takora remplacer batata lobi likambo wana soki tata ya papa ya ngenda ibisa kiyo secret wana ko yebisa so na mtu mususu te poete babundisa kanga pona likambo wana bande ko nanga babundisa kanga pona likambo wana premier phase abota maki na 1887 abande musala na 1921 34 ans abanda ki musala l'âge ya 34 ans deuxième phase abota maki na 1918 abande musala na 1959 abande musala na 41 na troisième phase abota maka na 1951 abande musala na 2001 donc 50 ans alors soki totale bango misato wana na oya bande na 34 ans oya bande na 41 na oya bande na 50 ans nane mokolo kati na bango misato donc soki totale papa Simon Kimbangu yanga ni yende mokolo moko kusabilaka soki totale yakona na Daniel chapitre 7 verset 22 nde tokomonete kino mobangi ayaka nde elake pese meleke batu ya bule pona kozwa bokonzi papa diangenda lobete tata yeko kokisa makambo na ye ye petangwa ye mukokisa bilaka makambo nyonso tozali kotala musika azali kokokisa ngo tozali komona ngo na misu na biso donc yango nde yende mukokisa bilaka biso nyonso tolanda ye soki alobi tofanda totelema tolanda ye aveuglement na pese chapitre Jean chapitre 2 verset 5 mama Malia alobaki na basali tango ya feti ya libala kuna na kanete likambo nyonso mwana na ngai yakoyebisa bino bosala biso pe likambo nyonso papa Simon Kimbangu kiangani akoloba na biso tosala yango soki alobi tofanda totelema
tolanda ya aveuglement makamunyo sezale pa na ye e nanonande bango batiki biso balobi triage batiki lingoma na papa diangene papa dia lungana papa dia lungana lokola programme tata na ye ezali akia 80 ans 1920 à 2001 jusqu'à 2001 yepe 10 ans allé à Kenai. Azongisi makamona na tata naye. Ba poser question. Papa de Lungana. Yo lobi siko lingo tika biso. Ozo mona te lingo meza na trouble. Ba to bazo wena kibokonzi. Alobi nazale soso na nyongo na mutu te. Nazale soso na likamba ko sala te. O nyoso la ko sala esili pona ngai. Po makamona za ko sala na alexi na papa simo kimbangu kyangana. Bisika nyoso ngana za ko kende. Papa simo kimbangu yende mutu akendege kuna. Yende tata na biso. Yende papa di angenda. Ye muta kukose bina na mukile laka ngaite. Nde makamuni sepa na maboko. Membo za la musika na ite boza la ye pembeni. Ya sili program. Atiki program na tata na ye. Se komisake. Yalubi yende. Ayemo kwa tika loko konfirme. Papa simo kimbangu kiangani. Yende tata na biso. Yende papa di angenda. Yende mutu kukose bina na mukile laka. Boza la musika na yete, boza la pembeni na ye. Yangu anantangu, eko kaki, papa mfumambanza zali kokende. Habengi saki bana nyonso, po apesa bango malako, me, po na mutuna bango ya makasi. Papa simo, papa mfumambanza, jaluna kianga, jalubaka boye, na lingi, ngai tangu na ngai, eringi kokoka, na lingi, botika la ndenge to zalaki biso misatu. Papa mkuruntu, Mambanza na fumandongo lelo yompe na tikeli bino tata tata simo kimbangu kyangani yende mokonzi ya lingomba akosilisa makambu nyonso ya lingomba bolanda ye bosunga ye papa mbeza koma makambu wana nani akolanda ye papa arma ye akozala mokonzi ya administration ya lingomba oyo papa solo Oyi na benga kandoi na ngai, ye wako zala mfumu ambanza awa. Abongi saki bango malamu malamu. Tangwe kukati, azuzi papa simo kimbangu. Changani, basololi, akose na musole, apesi manso tu na maboko na ye. Mvwala lulendo, apesi miloko yonso apesi na maboko na ye. Sima, abengi si papa, arma. Basololi, alobi na ye na soye na kisasa, le jeli toko kuta kuna kisasa. Okosala boy, okosala boy, okosala boy. Toyoka ni ba yokan. En shedi. A bengi si lisosu papa, nani papa Simon, papa Solo, po aya kozo, pe oya ye. Puisque ba fanda ki na ye 10 awa nankamba. Me akimi, akei, akimi na kumba kuna. Azui dibuya, polo nani, dibuya, ara mpeleza esika, ba yokan ba ngumi bale. Fumwambanza ntangu wa moni na muzula lingia kota boye. Alobi yote zonga, yote. Fumwambanza zongi siye. Ye alobi, ngaite. Bago baba zo tindika ngaite. Soki na kufinga teo kufa te zonga kaka zonga, yote. Azonga ka. Ntangu wa zonga ka. Abongisi papa mbenza na tangu wana episetu bana leroyo. Kambunga na moni na papa Simon Kimbangu Kiangani banda kaka mwasi nga yoko kota na hôpital banda le décembre 2012 ayoko bima na mois de février 2014 likambunga na monaki na belisi mwasi inane 7 mois kote le maté makamonyo soko sala na mbeto na ye epa ya papa ngalobe papa naza kuya papa Simon Kimbangu Kiangani papa ngana naza kuya kutikela mtu na yo pasika ngana lembi na ngai siko musala ya nzambe naza kusala esinga nazali motema sanva pa papa tuni papa Simon Kimbangu tuni ngabo esiko sana photo abi papa naza na photo naza kina livre na maboku pena naza kina ba photo abi pesa photo na kama ti photo na lakisi epa ya papa Simon papa abaluli photo alobi photo tena livre lobi zo kina kisasa tango kokende kokoma na ndako te meme za na politika na ndako na nzela na kei na photo wana directement na hospital na kokuta madame na tika kina pasi ah boni no papa na lala kite boye kaka
abe bon tala ndenge nga na komi kasi papa pesinga photo albi na lexa na mutute kaka yo moko sima mama na bana kamati photo mwasi na kamati photo asimbi abi papa lo bisoko sisi ko simba tia photo wango na cousin ola ila yango alali nga albi bon nga na zongi na ndako mwana ko ya kutika ntekolo na nga popolana na ye nga na ke na ndako pona za lake salite na lali na lamuki nzoka kuna madame mwasi na nga baza ko benga ina mutu na batu baza ngina hospital baza liki ko muna ta mutu za ko benga te alobi mama ke salu mama ke salu victorine mama sa uzali wapi telema tel troisième fois alobi atelema mbala moko atelemi atelemi ko telema ya telemi ke na kati na hospital abani ko tambula na sale donc alingi sokola la te banda 3h du matin ngana ye na zongi na komi ko na hospital na 8h na ta na mwasi atelemi na porte aza ko sekisa ngai ngabe ko eske mwasi oyo batindiliwe mwana likuta ye paya bana na porte to nini na ke na ke di embrasser ngai ya tokoti donc yinko tu mutali bosa zo lobate bate mala bazo ba papa tulali na butu mwasi na yo bazo ko benga yito zo ko yoka bisoni so mungongo ya mutu metso mona mutu te tango balobika ka telema atelemi banda ka telema na 3h du matin kaka za ko tambula kaka na sale ah to vandi vraiment sala kinga ye sengo mwasi akomi sengo donc ti mwasi na ngai ya ko bima ti na mukono lelo azali bien azali kotambula bien malgré docteur ayo kopesa ye même docteur ntango ye ambe oh ndenge nini ape ona monika na yoki mutaza ko benga ngai na telemi siko mpe na telemi kaka docteur wana ye ya chinois albi bon savanga na pesi repo ya 3 mois et 15 jours ayeti avandi na mbanzangongo kaka misiki mikolo yo kaka zongi na kisasa pona oyebe bana basi soka tiki bana na ya basi azongele kuna na kata kisasa siko tozali bien donc li kambonga na moni na papa Simon et pesinga yi leçon et vraiment na témoigné yongo ke papa Simon kimbangu kyangani azali mulimu musantu na photo ya pamba mwasi atelemi ko simba ya simba ki photo pento na batela ki mibeko ya pesa kingai tango na ye na yibisi papa papa mwananga oh tika ndenga na kuloba na mutu te na pe oye makamu ekoloji suntango asiku saki mwana mwasi wa alubi na yeko ko kuloba na batu te donc il kamona yebi na moni na miso na ngai oyo mbala ya mibale ngai moko personnellement oyo ngana moni na papa de ngenda kuntima makoro na ngana buka na kina 59 avant accident ya papa na nzela ki paku la première femme diaconesse ya bakongo mama kilolo na ki paku tokeyi poto fungula ndako nzambi wana ngana buka ni makolo lokolo ya gauche oyo zo kumona awa nyonso tu mikuwe buka ni banda wa ebimi awa babwaki na sani oyo lokolo moko me papa denge na sala kindengi nini ma soyi kaka kama taki atina loboko na ye 3 fois apakoli alubi na docteur zongisa tiasima atisima dans 3 mois et 15 jours lokolo na ngai ntango bazwi photo ale muku we zongi donc na moni makamusi mbala mibale ya papa denge na naye papa simu kimbangu kyangani ya solo bazali muli mu santo donc likambo ye pesingai makasi ya kusaka na te même zo ni atangai na nzo kutale ukaka pamba me elo ngana olobe bato batambola nae oba mona ebo jeunesse elo ko baba nae ko bosana basalaki ko salana nzambe pembeni basaki obuye bangote don na conseil na opesa bino bolanda nzela nae esa nzela lobiko ngape nae ko so nae na kacha nkamba nae ko luka bonzambe ya papa na ngai na yeba yango na ye kususu ko kundola ngo lisuko pikola ngo lisusu bien bien po vraiment na zo lobiko donc bato oso ki botanga kana ye bolia kana ye bomela bosaka ko lia na nzambe pembeni bosalaki ko ebate oso mwa tangu Yesu azalaki bomwa ka aliana ba nini bazo tuna oh yope ma mwana ya nzambe bayaki ko sutuka na sima me oyo bosalaka na bosalaki na ye bo ko lia sika moko bo ko fanda na ye obo beta ba bili na papa Simo Kimbangu Kyangana boye bake bosalaki ko sakana na tata nzambe ya solo na baye bazali kotiola basala keba to komi na esika moko ya mpasi pamba te makomi ya nzambe elekaka te ndenge komemela yango kaka otioli nzambe mwana alimbisi yo otioli mwana molimo santo alimbisi yo me soki otioli molimo santo muta olimbisa yo azali te tosala keba toluka mwaye soki nzambe akolimbisa biso na kotiola tozali kotiola pasi Simon Kimbangu Kyangani eloka na koyebisa bandimi koyeba nzambe ezali chance kosalela petata nzambe ezali chance
côté on appelle ngomba ezali chance soko za na chance wana te ezala kapasi parce que omona kaka ke koleso zolo bake les voleurs vont vous précéder dans le royaume des cieux ya solo pe moyibi abika ki na kati ekuluzu parce que za na chance ko bika donc biso pe bondela makasi ke tatanza menga pe na bika na yeba tatanza be na soso la yo parce que osengi likambo wana te oko yeba yepe yete oko lala na tata nzambe mbeto moko oko mona kaka mutu kasi oko sosola yete yango mona kike meme nkolo yesu apo asali tesi na baye koli na ye nga na zali nani bango nyonso baishi waki kaka Pierre muta yeba kike nkolo yesu yene mwana nzambe yepe alobi na yeke yote uti na motema na yote tata nangai muta yebisi yo donge biso peto sala effort to bonde la makasi po ete nzambe ase revele pa na biso to sosola ipo to bika poezali chance ko bika ezali chance soko za na chance ma pesi chance wana te même oza garde corps na yo ko bika na yote na sepeli makasi na emission obobandi 3 égal 1 po ete batu ebele même bakimbangise bele baye bakate 3 égal 1 laksinini parce que ezali doctrine na biso ya lingomba même ba obabundisa kabiso ke 3 égal 1 yango te 26 égal 1 ezali ya solo te. Po bayebike doctrine na biso ya lingomba la trinité 3 égal 1 wana nde mutu nyo mutu moko toko parce que ezali biblique même nkolo yesu tango ake koloba ayebisiki bate ye koli na ye bokena na mokili mobimba bo batize batu na kombo ya tata mwana molimo santo parce bayebika ezali mutu moko na koyebisa bino likamu mususu ya 3 égal 1 o na te yango na l'an 2000 tango to fete Noël aliboso nazwaka matei le jour ya communion le 26 mai 2000 awo na nkamba na salaka na ipsaka likambo oyo na vi pastora na ngana kena ko rendre visite na papa moko aveugle azaki diacre aza aveugle siko tata wana amona ka susute na kena kito solo li makama nzambe me alobi na ngai papa nga na za na difficulté koyeba ke nzambe baza 3 personnes en un seul Dieu na za na difficulté mais papa Simo Kimbangu ayeko révéler nga makambo wana ya monaki papa Simo Kimbangu ayeko tala yalubi oyeba kama makambo 3 égal 1 te ke nzambe misatu na nzambe moko hein tala na makambo wana za ya kala kutu makambo papa 3 égal 1 ya papa ya demi ya papa Simo Kimbangu nga na tayo na lendan 2001 awo papa si mami la kise pa na ye alobi talanga libo moninga ye naza combien za yo moko alo afongoli libo mona ye boy lokala chaîne amoni papa ki soloke la bimi papa de longa na bimi papa de ngenda bimi peut-être na zotala papa si mapose case est ce que zo mona ngali alobi na zo mona uta zo mona ka 3 personnes alobi omoni une personne to komi 3 tala ndenge makambo ko suka papa si ma azongili susu afongisu libo mona ye papa ki soloke la koti papa de longa na koti papa ndenge na koti akangi libumuna si ona tikali kombi alobi otikali yo moko alobi na banda kinga moko na kusuka nga moko fin de citation.
Bye.